Bienvenue sur CL News TV, CL News TV, Pepe ya sika ndenge tomesana koloba yango. Héritier Maestro, c'est moi au micro. Ndenge na mesana déjà komemela bino bainformation, nayebisa bino kete ngai na mwa mosala na bino. Ngai il faut nalukelaka bino, bino nde bapatron na ngai, bino nde bachef. Ngai nalukelaka bino bainformation mpona kopesa bino, parce que yango nde mosala na mpona koinformer bino à tout moment. Merci beaucoup na bino tout balandi ya CL News, bambote na bino, surtout na baabonnés na biso, baabonnés na biso tout oyo bosabona na yo. Mutu nano osabona te, ndenge ozotala nga na miniti oyo, na préféré osabonaka déjà, parce que CL News eza na makambo ebele, eza na makambo ya kitoko, makambo ya bien, erataka information te. Lelo Héritier Maestro na kati ya émission na biso ya lelo, nayeli bino lisolo ya sika, lisolo ya sika. Tolobi ntango actualité ezoyinda na Kinshasa, biso toyaka, tolobi et puis toexpliquer bino mpe tosololi yango na bino. Lelo naza mwa sujet moko tokodébattre yango na ndeko oyo toza na ye awa. Sujet na biso ya lelo, avant na introduire ndeko na ngai oyo naza na ye lelo, sujet na biso ya lelo ezali kose pencher na phénomène Yaka Tofanda. Phénomène Yaka Tofanda, phénomène Yaka Tofanda, phénomène moko erégner na Kinshasa mikolo oyo mpe eye kos'enflammer lisusu ya makasi. Et puis eza kaka na Kinshasa te, toyei koremarquer ke ekomi partout, parce que on a des messages oyo ezouta de partout dans le monde oyo ezoplaire bato te. Yaka Tofanda, ce qui veut dire mwasi afandi na mobali pendant des années, bazobalana te. Enfin mwasi abi te, ndenge mobali na nga azalaka kaka na studio afandaka, nalongana kaka na ndako na biso, nakende place azali, tobanda ofanda na ye, tobanda kobunda jusqu'à ce que tokobanda ti tokobanda kozwa biloko malembe malembe ti tobalana. Voilà, phénomène Yaka Tofanda na mokuse, yango wana explication napesi. Mais avec une consœur oyo na mesala déjà kosala na ye badébat awa na CL News, oyo tomesana mpe kosala ne boulot oyo, kosalela bino boulot oyo na CL News. Lelo tokodébattre na ye sujet oyo. Herman Stadi, aide ngai tofongola, parce que toza Vanessa Musau oyo naopesa bonjour. D'abord Vanessa, bonjour. Bonjour Héritier Maestro, bonjour na bainternaute nyonso oyo baolanda biso na site na biso ya monene makasi. Site na biso ezalaka monene vraiment makasi, ya Christelle La Rose Mamou, la patrona, que je dis bonjour, que je salue, et son époux, mpo bango eza baya na domaine ya Yaka Tovanda te. Donc bango vraiment eza vraiment famille, bavandi famille ya Christelle Mpungu, famille ya Papi Nzola Meso, bavandi, basali, basololi, bapesi masolo ka nde ezalaka. Donc napesi yo bambote place olanda biso. Mbote nanga mpe na Milouza par Rocard Miesi, le mignon garçon olanda biso en direct de Milouze. Babi moto monene avanda taille avantageux, aloba mingi te, donc babengi héros dans l'ombre. Donc à bientôt, bisous, bye. Merci beaucoup, c'est Vanessa Moussa, ma consoeur, oyo tosala ni musala oyo awa na kati ya CL News. Lelo toye po to débattre sujet oyo ezali ba kitoko na oti koyebisa bino, phénomène Yaka Tofanda. Avec Vanessa, nous allons évoluer. Ben, bonjour d'abord à toi Christelle Mpungu La Rose, ndenge Vanessa oti kolobango, la patronne, nga bengaka ye ma patronne na ndenge osaka TGT, mwasi mbinga, mwasi taille, ndenge masala ngai aotaki koloba beauté ya baluba, beauté présidentielle, taille présidentielle, aspect présidentiel, thème présidentiel, donc makambo tout présidentiel. Christelle La Rose, motema ya Papi Nzola Meso, oyo botala biso na kati ya palais na minute oyo. Vanessa Musau, phénomène Yaka Tofanda, phénomène Yaka Tofanda, po tokota na premier point, eza dû ya nini? Mwasi aya kofanda epai ya mobali kaka bongo sans que bapesele biloko, c'est dû à quoi? Moi, je peux pas, internaute na biso, merci Héritier Maestro pour la question. Moi, je préférerais dire, parce que Phénomène wana ezobattre vraiment record na ville ya Kinshasa, surtout na bacommune misusu tokotanga nkombo te, surtout na bamboka misusu tokotanga nkombo te, parce que so tocible wana, bon, Vanessa, peut-être bafans na nga bakozala wana. So na cible na mboka, peut-être bafans na nga baza wana. So na cible, et puis je peux dire eza phénomène moko mabe. Eza na deux volets: un moko eza bien, un moko eza mabe, parce que oyebi, na Kinshasa phénomène yaka tovanda, la plupart so omoni mwasi bavandi na mwasi na mobali ndako moko moko, babeta ba 12 ans, 14 ans, 14 ans. Imagine toi 14 ans de fiançailles. Oh, e nga kutu Christelle Rose na nga mbana tobisala 20 ans, 20 ans de fiançailles. Est ce qu'il y a na sens? E na sens te. Ntango sikoyo oyoka mobali yango, otyela ye motema, ke kokutana na mwasi mosusu, yo motema novandaka na ndako ozela 30 ans. Tika nakota kaka ti, tikaka nakota. Okota parce que nini? Bafille mosusu baokota parce que patience eleki. Donc asali batemps ebele na mobali na ye, na motu baopartage na ye vie, mais amoniki azobala ye te, mais aza na ndako natali e encore basi nde bakraka. Héritier donc écran plasma 40, 42 pouces, amoni yango 58 pouces, amoni yango na mire abi te place ovanda yango. Nakima na nga ndako na biso na yakota libala. Okoti mpe première mois, na deuxième mois, troisième mois, quatrième mois, babala oyebi ebele ya mabala mosusu. Bato bamona moto abala déjà, toyebaki abala mo, basali libala mwa boye, bakoko bakomi, mama ta 50 ans, papa 72 ans, basali mariage. Pour vous dire que makambo oyo ezoleka eza bien te. Biso torespectaka mibali na biso, parce que babi mwasala na motema monene. Oyebi yango, mobali motema monene te, mobali motu mabe. Mibali bato mabe, akolekiselo mpe temps osali na ye, ovandi na ye peut-être pendant 50, non, pendant 5 ans, s'il vous plaît, mais apréféré akebala mwasi mosusu. Yango na rythme mpo na Bacongolais bayebi tolakisa noke tosimba nakota no libala, ata place mwasi na yo kota, parce que omoi mpe boye aza na yo, no akezwa mwasi mosusu mpona kase hémorragie wana, fo nasala nakotaka libala ya kaka tovanda. Donc selon toi, Vanessa, mwasi akokota libala parce que patience ezoleka trop, azo de peur que non, mobali na ye akende kolinga mwasi mosusu après patience na ye. Volet oyo nauti oloba eza na deux volets. Mosusu mpe yango na mosusu mpe kaka na normalité, kaka boye ake ekota kaka libala, bakoza mpe basente. Donc baloba batie ezemi, basente, aki akoti libala, abota mwana, asala boye ti bakomi ta na bana 5 kaka na kati ya libala wana, parce que motu mosusu akozwa zemi maa mayele aa na motu abi te nazwi zemi eya lokola na bebi. Soki so aboti mwana, moni ti vie na ebebi. Mais laisse-moi te dire que vie na yo ekobeba te parce que oboti mwana moko. Non, ce n'est pas ça. Okobota mpe mwana moko, s'orienter mpe na vie, tu vois, tout est devenu très facile devant toi. Mais quand tu oza désespéré na vie, tu vas voir que, parce que bato ebele bakanisaka ndako ya libala nde fin du monde. Non, ndako ya libala eza fin du monde te. Kokota libala, c'est pas la fin du monde te. Une femme, il faut travailler, il faut chercher le pain quotidien. Elobi te ka mbongo ne faut eutaka pa mobali. Non, eutaka pa mobali te. Vanessa Moussaou, tozo évoluer malembe parce que sujet oyo eza très important. Tosunga bato ebele oyo bazosala makambo wana, parfois na ignorance, bazomiyeba te, bazoyeba oyo bazosala te. Moi, mon plus grand souci ezalaki mpo bato bazotala biso bacomprendre. Toi, tu soutiens au moins ce phénomène parce que olobi na volet na yo ya liboso, olobi mwasi mosusu azokota libala parce que patience eleki, de peur que ba, mobali na ye aya kolinga moto mosusu. Mais au moins tu soutiens que mwasi akoki mpe kokota ndako ya libala sans que babala eyaka tofanda. Oui, je peux soutenir, oui. Demande-moi pourquoi. Pourquoi? Parce que mibali ba mabe, c'est ça que je soutiens. Non, apparemment tu t'enflammes au mibali, apparemment oza ba choc ya mibali trop. Non, moi je peux dire aux femmes, hein, c'est bien quand un homme te pousse, t'honore, c'est très bien. Parce que mibali po ba honorer, oyebi ke mikolo comme appelle kuta mbana kaka lelo après 3 mois tobalani. Mariage pas kafu, bato pe ba epi lon li lon li lon li lon apesi pe mbo. Mais oyebi mabalo ya 20 ans. 15 ans de fiançailles eumela te. Sikoyo bacongolais sikoyo batimbeli yango nde na kilelo, tu comprends? Batimbeli yango nde na kilelo. Eumelaka te comme? Oh. Eumelaka te. Mobali deja ayebi badéfauts na yo. Mobali ayebi ke mwasi nanga so na dio te, boyoka pasi. Eza nde mobali faut bombele babiloko na wa makasi te. Omoi mobali faut bombele bapoint de faiblesse na ayeba te ke Vanessa nde aza boso na simbi kala lita makwea te. Bongo nde ezosalaka mabale ebeba. Tozanga soki esa mabale ebeba poani, parce que mibali bayebi déjà ke mwasi na nga nde aza batala na komi na basi 5, so nayeka bebe, tu sais, boye na boye akweya bongo te. Mobali faut yeba défaut no te. Yango esenga bato moyen bobana eza te. Mbo ayebi ka mwasi na so na simbi na mopende bazalaka faible te, bongo te. Donc une femme, il faut ozala na maîtrise. Une femme, il faut ozala motema, oyeba ke mobali ya mutu te, nga mpe mwasi na mutu te, nako décevoir mpe mobali na, comme eza sens inverse, mobali na nga mpe ako décevoir nga, tu comprends? Donc mobali il faut ayeba point faiblesse na yo te. 15 ans boya milimo ya 15 ans, 16 ans de fiançailles, 20 ans de fiançailles ezalaka te. Esalama wapi? Na Bible baotia 5 mois fiançailles. Na Bible 5 mois ya pamba. J'espère que tu as la maîtrise de la Bible plus que moi. Nga na maîtrise wana te, moyen tokota na Bible eza te, mais nga na luka nazozwa mwa exemple moke à propos ya eloko oyo koloba 5 ans, c'est 5 mois de fiançailles selon la Bible, mais moi si a préféré tes 15 ans, 10 ans selon toi. Mais moi je trouve que quelque part oza libanda, bien que na contredire yo te, oza libanda, parce que je dois te donner l'exemple de maman Amazon, mwasi ya Papa Wimba, mariage ya kafu kafu, mariage béni par le pape. Après combien des années oyo bafandi mpo baya osala mariage? Après combien des années? Oyebi bambanda Papa Wimba azola Amazon, oyebi bango? Mais au moins elle a supporté. Mais tu sais pas, oyebi combien de mbanda Papa Wimba azola mama Amazon? Oyebi combien de copines azalaka na bango? Oyebi ke bata abaleka mpo na ancienneté, mais peut-être il y avait pas l'amour. Mabaleka mpo na ancienneté, tu comprends? Il y avait pas l'amour 50 ans. Moi, mobali akobaluka mpo na ancienneté e nalekiseli ye temps, mais motema ne apla motu mosusu, tu comprends? Oui, nakobaluka mpo na sentiment. Ah, mobali nanga toumeli ye, ah, il m'a dit il va m'épouser, moi je peux seulement accepter. Mais abaluka parce que atelika, ah, mwana bato. Moi je connais quelqu'un, il dit: Ah, Vanessa wana mwana bato, navandi na ye, avandi na ndako nanga 20 ans, ah, nabale kaka, mais je l'aime plus, naomoni eloko mwa kala, aza su kitoko te ndenge nalinga. Ah, mais moi j'aime Fanny, hein. Mais moi j'aime quelqu'un d'autre, j'aime Naomi, j'aime, oh, tu comprends? Moi eloko mo yango nga na mobali ya moto amesana ete il faut ntango oyo azwa baplaisir ya sika, ntango oyo azwi plaisir ya sika epesaki peleke, sono be azwi ya sika epesaki peleke. Ah, omona caméléon tozani. L'homme, il faut que te vois kozokende batendance nyonso, tu te transformes, ozo se transformer, ozo te transformer, c'est comme ça wana oyoka plaisir. Non, mais quand tu te défoules et puis tu te montres que tu l'aimes et puis non, moi ça va pas se passer comme ça. Ah, donc selon toi, tu ne peux pas montrer un homme que tu l'aimes? Non, montrer à quelqu'un que tu l'aimes, c'est autre chose, c'est métamorphoser. Donc il faut que mobali aza, eh, mwasi nanga okaki elengi lobi, lobi koloki elengi makasi, lobi elengi, lobi mosusu, ah, lobi mosusu mwa froide. C'est comme ça. Une femme bala koyebaka défaut no te, nde oza boye, ozalaka kaka boye, ozalaka boye, non. E mosusu mo mobali mosusu ata atie bacroise male: bon, toi tu es comment? Toi je te comprends pas, toi tu es comment? Azoyeba non stratégie, toyeba non comment tu fonctionnes. Mais s'il te plaît, Vanessa, c'est quel genre de stratégie? Babilo Rozo Bimiso, parce que ce sont des choses que je découvre aujourd'hui. Dire que mobali, exemple, opesi mobali alobi, ye na obala ye, ye na bali ye parce que aza kala, parce que na lekisi. Est-ce que moi c'est comme vraiment kala? Moi si bena Oui, nayebi ya mibali bayoka basi kala baza. Yo pe mwasi okomisi mobali kala. Oui, te, omoni nga mpe nakokomisa mobali kala, nakokoma mobali kala na sens, parce que mibali nde babala biso, biso babala mobali te. Nga komaka alo mobali na bala mobali na sens, jamais lelo ti lobi na obala te. Donc so oza na mbongo okosala ngo. Nasala yango te. Oyebi ke jour ya libala nanga nakocontribue mpe nakosomba mpe bilo mosusu mpo na epole mobali nanga, mais na obali te. Ye moto akobimisa mbongo ya libala, nakobimisa ye jamais dot, nakobimisa 100 francs te. Loba nasombela ata chaussette, nasombela esengle, parce que nga alinga mobali nanga ata swagi. Tu sais, non, tu sais comme j'aime quand tu t'habilles là, ça fait waouh. Nalinga oloba kombo ne mingi mingi te. Ah, obomi no kombo mpo na yanga nasenga yo kombo. Te kosenga kombo te, parce que na otanga te ntina ti na internet oyo jamais natanga. Ye atangi te, me nga na otanga Herman Stade. Te, kotanga te. Donc eza bongo, mobali faut adécouvrir une nga nayebi un musicien ayebisinga: "Vanessa, na obala mwasi na nga mpo na ancienneté." Oh, ah mais oui, je l'aime pas. Est-ce que toi, tu me vois rester à la maison? Je reste pas à la maison. Une femme elle restée comme elle plantée comme ça. Seulement tu étais parti ou tu étais rentré comme ça. Elle n'est même pas spéciale. Eh, toi, tu dis à ta femme qu'elle n'est pas spéciale. C'est qu'ayebi que amesana, mobali ya moto amesana ye te. Mobali faut découvrir babiloko ya sika. Quand il découvre de nouvelles choses, comme c'est plus attirant vers toi. Donc on va faire découvrir, parce que bafille mosusu abali amoki lokola na bali esili, nabwaki côté gauche, nabwaki côté droite, nalata suni te, nalati liputa bubu, atie bubu mbama monene na nzoto. Non, une femme, il faut avoir une stratégie. Une femme, il faut avoir une stratégie. Ah, quand tu regardes ton homme, quand tu berces ton homme, quand tu es avec lui, quand vous passez de moments, et puis il découvre une à cause d'un bureau, hein, oh, kansaka elo mosalaki elobi, ça lui fait plaisir. Mais yebika mwana kende kuna kezwa fufu, mosala eleki ndeni ezalaka kuti. Donc ayebi ke mwasi anga azala te. Ah, Vanessa, mais ntango akenda soki pa Nadine, elle dit: "Non bébé, ça va? Comment le boulot? Ça s'est bien passé? Je peux t'enlever les chaussures et tout. Bébé, je mets de l'eau le matin, un peu de thé chaude." C'est bongo, mibali balinga babondela, bazala babebe. Oyebaka te, mibali baa babebe, bazalaka vraiment babebe, balingaka balengela bango kaka. Atako mikoko alingaka azala bebe. Si tu veux que asiliki, mpesa le capricieux, mibali baa bacapricieux. Yango mobali akoma abala mwasi kaka mpona ancienneté. Donc oyo alingi moko, après 2 mois e abalaki, adivorce, alingaki yo te, parce que omesa mobali ya moto akomesana na ye te. Mobali ya moto akomesana na ye te. Oyo tosali 5 ans, nga soki nasali mobali ndo 5 ans, il faut mona nga ata 5000 fois transformé. Merci, Eric. Ben, nous évoluons, bien que non, Herman Stadi déjà, Zoloba déjà, Mamoui qui est déjà na suka, émission kitoko, ouais. Ma Vanessa Zoloba, donc, epesaka wana mposa ya kotikala wana, aexplika nga mpo efongola nga lisusu bamémoire banini na ndenge moko ya bien. Vanessa, tozochite bien, tozochite. Nayoki olobi makambo ebele, surtout sur le plan stratégique. Comment okoki dévoiler biso ata mwa 2 3 4 stratégie oyo okoki kopesa bandeko oyo bazotala biso ya basi oyo base renouvelaka te, batikala bongo na mibali na bango, mais opesi bango ata mwa 3 4 stratégie yake te so oza mobali, salaka boye, salaka boye, selon toi? Pour réussir dans un foyer, donc biso pe toza na bamaman na biso. Moi, je suis pas mariée, je suis pas mariée, mais je suis pas mariée, comme je le dis, parce que nde boza moboko mwana te 25 ans mobali, non, parce que je suis pas mariée. Mais quand je serai chez moi avec mon homme, donc je sais qu'il ne sera pas dessus par rapport ya ndenge na kozala na ye. C'est comme ça je vais faire, parce que mobali akolaka te, azalaka bébé. Mobali akolaka te. Lobaki olanda baintérêt nga so nalingi oyo intérêt oyeba ngo makasi, nalingi mpo na intérêt. Mais si je t'aime, je vais supporter. Eye teke lokwa mobali lelo aza mpiaka nde obike nakisema nzaka mpo akimanga. Mobali so olakisema nzaka, okimo ata na mpiaka na ye, aoke mpo mwasi mosusu atie à l'aise, akabele mbongo. Mobali atula ata biso basi nde totula yango. Bokende akota libala, yaka tovanda, yaka tovanda, yaka tovanda, oye kota libala, mwa tata mwa mokolo se retrouve te. Donc obike na rateki bomwana, na rateki bo jeunesse, oraté bo jeunesse. Pourquoi? Parce que tu as été pressé dans la vie. Donc si tu es quelqu'un, il faut supporter le bon et le mauvais. Donc tu soutiens le bon côté et le mauvais côté. C'est-à-dire que si quelqu'un, son mobile dans une difficulté, quelqu'un, tu le soutiens. Quand il a ça, il le soutient. Parce que mbali musoko moko, eh mbala soma vraiment mabele ko héritier ndako etongama, ayesa mwasi nete parce que moi c'est faux esprit. Donc moi si mabe. Donc, le fille qui traite les hommes pareil, donc, stratégie na kopesa bango, balukanga na privé. Moi, je préférerais que balukanga na privé po tosolola en tant que femme. Oyesaki mabala epanzana. Omwaka mwasi babengi: "Allo, Efani, tomoni mobali no na terrasse moko na kwa yo wana." Mbangu na milango oke obunda. Ntango oke obunda, mobali amoni ozo abeti yo. Moi, j'ai vu une femme comme ça. Namoni mobali ko avandi na mwasi, avandi na mbanda, mais mwasi ya ndako aye po abeta mbanda. Modèle mobali abetaki ye, mpo na abetaki ye, si il portait quelque chose pour sa femme, est-ce que akoka obeta ye? Mais wana eza humiliation, c'est pas bon, on ne soutient pas. Mais sikoyo je soutiens tout le monde, je soutiens. Pourquoi? Pourquoi? Quand tu es une femme, babali yo, on t'a épousé, on a donné la dot, mais reste à la maison. C'est que tu fais de mauvaises choses à la maison, c'est pour ça que tu es venu, tu n'es pas sûr de toi. Oyo eloba Fally, mwasi ya ndako akomobanga, akomokatela likilisa jeune. Mwasi ya ndako akomobanga mwasi ya libanda. Ayebiki mwasi ya libanda. Vanessa Musa aza na ko akoka ta apusana te, nayebi so apusana te po ani ayebike nokende nga te, parce que mobali na nga alingaka ye. Non, parce parfois eza mpe mabe ya mwasi te, eza mobali nde moto aza mabe. Ya mwasi te, eza mabe ya mobali. Omoni mobali ye, yango nayebisi yo, yango nauta koyebi so de le début, quand tu m'as dit likambo ya sene te, nabali ekatika na bala ye mpo ani towumeli. Namoni nalekiseli air famille nanga te. Omwa mama bi oyaka na Vanessa, obalaka ye. Mais qu'est-ce qui fait à ce que boya koumela? Parce que ben, ce comportement na ye ekozalaka bien te na 2025, mais luka okata yango lelo. So omoni ke te comportement eza bien te, ke lobi oyo olobi, yebisa biso makambo ya ensene. Kasi te, mpo olakisi deya mobali point faible na yo, point faiblesse na yo. Yango nde nyonso oloba, mpo olakisi mobali point faiblesse na yo, ayebi yango, il connaît tous tes défauts. Mobali ya ndeko nuta ota lokwa onga na ya na leki, nayebi ke John na biso nde aza nazala bo arougisaka bo, alingaka boye te. Te, wana yaki ndeko nde Christelle Mamo alingaka boye te, alingaka boye nde Papi Nzola Meso alingaka mambo po Papi Nzola Meso azala moto ya droit. So odérouté, abwaki yo. Ye so aboyi moto, aboya mbaa moko. Ye so abi te, nalingi osu te, comportement na yo, abwaka mbamo, asaki te na problème. Abengo ta otuna ta okipe yo te, ata opesa bonjour, apesa bonjour, mais na motema ne olongwa. Ocomprendre, eza bongo. Mobali jamais koyeba badéfauts, fu oyeleka ye baspécialité, biloko spécial, biloko spécial oyo ekoattirer yo, ekoattirer mobali vers yo ke ah. Moi, ngai garçon mosusu abi: "Et moi, je rentre à la maison, je rentre chez moi, je mange pas ici parce que il y a ma femme qui a préparé pour moi. Je peux pas zapper des trucs de ma femme. Ezala mabe, je vais manger ça comme ça. Ezala mabe, alambi fufu eteba, je préfère tokabola fufu eteba ke nalia biloko ya balabala." C'est quoi? L'amour, l'affection et puis stratégie ya bolingo, parce que bolingo tu eza bolingo to nalingi mobali na nga, olingi mpo na pilonli nga. Naloba nga Vanessa Musao, na kotikala kaka kobala mobali te mpo na sentiment, mpo nasepelisa bato bamona nga na matin na mutuka to na kati ya robe à voile te. Na boyi, je préfère rester comme ça, mais épouser un homme que j'aime comme lui. Je l'aime beaucoup, ah, je l'aime beaucoup. Nga mpe un jour il faut oleka mpe na TV, oloba mpe. Non, oui, ça fait du bien quand tu es à la maison et tu vois une femme qui passe neti liboso à caméra boye, ce que je t'aime beaucoup, donc ça fait du bien. Vanessa, je termine avec toi. Un dernier mot, un message ou des précisions na bato nyonso to batali biso à travers CL News. Oui, merci beaucoup, Héritier Maestro. Je dis un grand merci. Contactez-moi si je parlais mal. Vous pouvez être là aussi pour m'aider si j'ai un défaut, si je mal parlé. Mais j'espère que ce que je dis, ça va apporter un plus chez les autres filles qui ne traitent leur mari comme de leurs amis, comme leurs grands frères. Je voulais dire que le mari n'est pas votre grand frère, votre mari, c'est un conjoint. Il peut avoir une autre femme, s'il vous plaît. Mais si tu gardes un peu, vous gardez un peu l'amour, l'affection là, et puis une nouvelle stratégie, ça va faire du bien et puis libala va évoluer makasi. Donc merci beaucoup. Appelez-moi si vous voulez me contacter. Numéro moya na suka kuna. Ya suka kuna. Donc le numéro de Kinshasa, c'est mon numéro. Donc pas le numéro de la France, pas le numéro de la France, plus, pas plus 33, donc 097 95 75 483, c'est ça mon numéro, appelez-moi. Et puis, on va se partager, j'ai besoin de vous, mes amis. Abonnez-vous massivement sur cette chaîne. Vous allez avoir de nouvelles choses sur cette chaîne. Babi vont ya sika, mon pépé ya sika. Donc makambo ya sika, donc makambo nyonso sika. Si tes attaches, c'est ici, je vous aime bien, je fais coucou. Merci beaucoup. Ah, nabwaki te, nabwaka kaka. Merci à Gabi Panzo Mokusa Talo Babi, bientôt à Kinshasa. Singa Vanessa, quelque chose, je préparais un cadeau pour toi. Non, zelango déjà d'ici fin du mois. Merci à Gabi Panzo Mokusa Talo, merci à Cindy Miesi, Mifi Miesi, Jennifer Miesi, ma grande sœur chérie, je t'aime beaucoup, je te fais des gros coucous. Je dis un coucou à un grand homme, Rocard Miesi, le mignon garçon. Je te dis bonjour et je dis bonjour à la papouche de la famille, Babé Mubali Mukuse, costaud, hein? Talaka gagna ba ama basi ya mbiji boye. Fozala. Moi, c'est mon mbija makasi. Papi Nzola Meso, je t'aime beaucoup, je t'aime beaucoup. Écoute, parce que tu es ici dans mon cœur, je te porte ici dans mon cœur. Bisous à toi, big up. Merci, gros bisous, comme vient de le dire Vanessa Moussao, moi si Babi, il vous aime trop. Lui, c'est notre PDG. PDG, Armand Stasi, tout bien PDG, lui, c'est les costauds dedans. Papinzola Meso, le papouche de la famille, les Dadi, Babi Motema, Motema Christelle Mamoula Rose, sans oublier Clary Katou, Motema ya Tania Mawete. J'espère que botali émission, oh, n'a pas attention ebele. Sachez que désormais, c'est comme ça qu'on doit commencer à évoluer parce que vous avez besoin des informations, aussi des sujets, des thématiques qui doivent aussi vous éduquer, qui doivent aussi vous édifier na bapale na bamakambo tout oyo bozokutana nango. C'est comme ça qu'on a commencé à faire avec Vanessa Moussaou, kocréer bino basujet, bathématique oyo ezali ya bien, tomeka kodébattre yango. Mais quand tu trouves que non, oza intéressé na kati ya lisolo, appelle, elle a donné son numéro. Il y a des numéros là, tu peux nous contacter par tous les moyens. Autour de la question, soit tu peux sa idée, soit tu peux sa sujet, surtout. Donner aussi des sujets, tokobanda kodébattre yango, soit tokobakisa mpe bandeko r moko, tobakisi ata mwa 3 4 personnes, tosali mpena débat, hein, na lisolo oyo kopesa biso. Je préfère qu'on commence à évoluer comme ça avec nos abonnés de CL News. Merci à toi, Armand Stadi, derrière la caméra, Gaulois Mayala, Gaulois Mayala, Gaulois Mayala, merci à toi aussi, à toute l'équipe de CL News. Retrouvons-nous prochainement. Surtout, surtout, j'insiste, botinda ba sujet na bino, botinda ba requête na bino, biso toko débattre yango ensemble pour epesa makambo ndenge ezopesa boye. Merci, retrouvez-nous prochainement avec d'autres actualités ou d'autres.